Emmanuel Djanga na yembela o yo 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 yo. Kobukana te, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV. Ma amozawa. C'est Emmanuel Djanga. Bonjour, bonsoir, bandeko na nga ba congolais congolaise, bandeko na nga toye kolakisa bino lisolo oyo eleki na Goma. Mwana mobali oyo atelemaki afandi place moko bandeko, tala ndenge banzoyi batondi ye na moto ti na mapeka. To asigne ye moko banzoyi bakomela ye kaka ndenge ezalaka. Bato moko basalaka biloko oyo ba mpaka ya kala ezalaka ba, ba demonstration basalaka kolakisa bato koma okoki kofanda na nzoyi na nzoto etondi yo mpe ti na pokwa. Jeune garçon abi te nga mpe fo natika lisolo na kati ya eh, Goma na ngai, il faut bato ba, ba reconnaître ngai na ba Facebook partout. Jeune garçon oyo asigne kofanda na ye bandeko na ngai kaka nde bozomona awa ah afandi ba nzoyi baza kotonda ye na mutu to moyen ya ko bouger ya te bato batondi bato bakomoloba e eh, mwana mobali oyo nini eske azo bouger bandeko tala ba bilembo ya suka toyebi te mpona kozanga mosala toyebi te eza ya kolukaka succès toyebi te to nini na ba événement oyo comment se passer na Congo na biso il faut tomituna est-ce que eza ba eza normal tomoni Edingwe akomi kokende kobina na elamba ya 666 na mokongo bandeko na botala mpe elamba Edingwe abinaki na 666 wana na kati ya, ya, na kati ya nani ya kamba yango osala lelo moto ake ebunda bitumba kaka ndenge abinaka le abindi akotaka na, na fanfare na ye na catch yango mpe aye kobina na, na kamba tolobi likambo oyo baphénomène oyo ezopase na congo na biso bandeko To examiner nano. Eza delivrance ya Congo to eza kaka problème ya Congo esilaka te. Tala jeune garçon oyo mwana il fallait akitanga classe na ye asala mosusu te akomisa experience ya ba njoyi. Soki njoyi asui ye na mokongo to na mutu est ce que mutu ya mwana oyo ekozala normal? Banda 5 heures du matin afandaki wana aza ko bouger te, aza kolia te, aza komela mayi te. Totala mokili oyo eza kokende ti wapi? Oyo eza ba, ba biloko ba evenement to ba demonstration ya nini olakisa bato ba congolais? Est ce que eza malamu na mwana moke pe ayekola likambo oyo to eza ba envoûtement to eza eza sacrifice to eza ye moko alingi a evoquer po azala succès to nini? Makambo ezo se passer na mokili, makambo ezo se passer na Congo, makambo ezo passer par ci par là. Ndeko Congolais, Congolaise, tomeya kotala makomi elobi nini. Est ce que mwana mobali ba nzoyi oyo il faut bakende batika ye après abima to il faut basala ndenge nini po ba libere garçon oyo? Lisolo ya garçon eza pasi. Ba nzoyi bamatela yo na nzoto ndenge wana bakotika ye quand? Il faut bakende koluka biloko kolia po bakendaka moke moke bake 20 bazongi 50 etikali to 100 batikali baotonda ye na motu ndenge wana. Soki sikoyo ba couvrir ye nzoto mobimba il fallait moto eya po balongola bango to il faut bakimisa bango po abika ba question ya ko se poser eza ebele. Mais eza bato oyo bayebi yango peut-etre bakolakisa biso que non eza phenomène moko boye eyaka pe esilaka nango. Mais totala na Congo na biso na moment oyo bana il faut bakende classe bayekola ba technologie bayekola ba makambo ebele ya ko evoluer mboka na biso ba exemple ebele ebele mais biso tokende kolakisa ki satanisme oyo makambo ezanga ntina ke soki mwana afandi boye soki bapike ye kaka ndeko na ngai wayaya akeyi mais asigne na ye banzoyi ndeko na ngai tala nzoyi so asui yo ndenge avimbisaka monoko ndenge avimbisaka motu ndenge avimbisa lipeka siko banzoyi batondi ye ndenge wana eza ba mituna totuna bandeko na ngai bandeko ya kivosien boyoka ndenge bato baoreklame ndenge bato baoloba Bandeko biso tolakisa bino kaka biloko oyo toza komona pe tomeka komeka ko developper na bino ensemble. Soki eza ya malamu Nzambe ayebi, soki eza malamu te yo oza mwana. Asara ya bwizi. Na Mungu we. Kito, ushona rafiki yako? Hey, Goma. Atafollow stara kuma stati yake yote. Kama ziko na msumbua. Haizi bouger. Una una depuis 5 heures iko pale, unakuwa bouger. Haiko na bouger. Eh, akibouger sana pata. Bwizi, hasara ya bwizi. Na Mungu we. Vito, ushona rafiki yako. Hey, Goma. Atakuwa star kuma stati yake yote. Kama ziko na msumbua. Haisi bouger. Una una depuis 5 heures iko pale, unakuwa bouger. Haiko na bouger. Eh, akibouger sana pata. Olingi oyeba makambo ya politique, musique, culture, fait de société to mpe sport kaka na magazine na bino Radi Top News. Radi Top News, magazini oyo ekopesa bino bainformation ya République démocratique du Congo mpe ya mokili mobimba. Bana poto, bana mokili mobimba, olingi ozala informé, formé to mpe kozala diverti, magazine eza kaka moko, Radi Top News. Du lundi au samedi à partir ya 19h kaka na chaîne moko. Magazine Radi Top News kaka na chaîne moko Radi TV epai ya boss Emmanuel Ndiaye. Avec vos servantes Joël Akati et Nana Matondo Mekuti. Radi TV pour vous informer. Congolais congolaise, j'espère bolandi botali mwana mobali ndenge asigne ndenge atie vie na ya danger ye moko ayebi oyo aza koluka mais bandeko na biso bapolicier babiloko ya boye efale ezala place oyo akosala spectacle na ye place akozala sécurise mais na ndenge eza wana soki kaka mbaimbai ekoti basui jo oyo mwana mobali oyo mato ekovimba ye moto ekovimba ye mwana akoki kokende mais soki eza ba, aza kosala bademonstration na ye mais eza mabe mpona kolakisa bana oyo mosusu ya mike mike parce que bana bakopiaka makambo oyo elekaka na société, bakopiaka makambo oyo bamonaka bi ah ye asalaki boye, ngai mpe nakosala yango mpe. Omoni keno tokobebisa bana na biso ya mike mike ebele. Yango totelema makambo ebele ya bapede ya balesbienne, totelema pourquoi? Mpona communauté na biso to adapte makambo ebele te soki toza na expérience te. Jeune garçon oyo aza na mwana moke makasi mais na eloko asali toyebi te soki eza malamu ye na nzambe na ye, mais soki eza malamu te esali bato mosusu bakende koconseille ye baconfaignant ya makambo oyo asali parce que soki esui ye toyebi te soki akobika to akende hôpital to akokufa. Mais soki ayebi kose protéger ndenge asali yango eza malamu, mais na place afandi eza place ya malamu te. Ata alingi azwa succès bamona ya danger ye azwaka nzoi po tomona mosusu na bakongo balataka ye mobimba nzoto mobimba balati ye pa ye moko yebi nde abimisa bango mbo nayebi te soki ye eza révélation bapesaki ye asala yango mpo azwa peut-être population bato balandaka ye lokola star to lokola vedette e moto na moto aolinga amisala mpe apesa nkombo na façon na ye. Mais ete ya bato ebele soki ndeko oyo ekosukile mabe ye moko ayeba. Bandeko, makambo oyo epase na Goma, précisément na Goma place bafandaki na marché, côté ya marché nde tomonaki bato baréclame baza koya kokamwa ye banda 5 heures du matin ti bata bazotala na ye so ba 13 heures so ba combien alie te ameli te mais asupporte afanda ndenge wana. Eza ya bino botala na kati ya télévision, tozopesa bino baopportunité bainformation oyo toza kozwa mpo totransmettre na bandeko na biso mpe tobanda kodénonce babiloko mosusu oyo eza ba anti valeur oyo eza komérite te kozala toujours na circulation to bandeko mosusu baza envoûté na makambo oyo yango todénonce yango. Soki eza malamu ifale aluka place oyo ekozala ya kofanda bato bayaka mpe motu moko azala mpona protéger ye mpo mabe ekomela ye te. Soki bato mosusu baza ya kosunga ye bazali me babatami makambo oyo epasaka place moko ya malamu. Bopartage e boyeme. Merci.